évangéliste Stanimboui. Amen. Tokumi Sinzambe. Glory to God. Mosala Nzambe na lingaki lelo to kabola mukie sur la protection de Dieu. Pour batumingi lelo bazo comprendre te ndenge ni Nzamba pesa ka protection et pourquoi Nzamba pesa ka bana na protection. Donc yango na lingaki to tanga mukie na mukanda ya Isaïe 57 verset 17. Bible dit toute arme forgée contre toi sera sans effet. Et toute langue qui se lèvera contre toi, tu la condamneras. Amen. Tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. Tel est le salut qui leur viendra de moi, dit l'Éternel. Ce que Moussa Nzambe na habité verso ce qui est comment mi pona na ba pasteur kaka na ba évangéliste ou bien na habité verso ce que ça pona banane comment pona banane verset pona lelo tozo mona confusion za mingi tozo ebate nana ngoza mwana Nzambe nana za mwana nana ngozo bénéficier na protection Nzambe nana za protection Nzambe te ba vraiment kende po ba ça on va prier pour la protéger pour la protection et on ngana yeba verso to tangi openza Isaïe 54 17. Toute arme forgée contre toi sera sans effet et toute langue qui s'élèvera contre toi tu la condamneras. Tel est l'héritage des serviteurs de l'Éternel. Tel est le salut qui leur viendra de moi, dit l'Éternel. Verso Isaïe Yabanan serviteur. Na kumisi Nzambe pona mokolo lelo. Nzambe apambola yo mosali na Nzambe évangéliste Denis Kalonji pona pokwa lelo. Verset oyo o soulever oyo ezali verset moko makasi kati na mokanda na Nzambe. Amen. Pe verset oyo ceux qui n'ont pas répondre directement ezaka pona ba pasteur te ezaka pona ba évangéliste te mais verset oyo ezaka pona bana na Nzambe nyonso. Amen, gloire à Dieu. Donc moto nyonso tout oyo aza né de nouveau. Amen. Oyo aza na Yesu Christo kati na bomo na ye comme Seigneur et Sauveur verset oyo eza pona ye. Donc mwana na Nzambe nyonso tout akoki kosalela verset oyo. Amen. Pe verset oyo ezolakisa puissance to makasi oyo Nzamba pesi biso autorité oyo tozali nango kati na koyeba Nzamba. Bible lobi toute arme forgée donc elingi kolobaki nyonso to eza elobi te ke non ndambu mais arme nyonso toute arme contre toi toi wana eza nani donc toute arme forgée contre toi eza nani toi wana eza mwana na Nzambe nyonso. Amen. O nyonso za né de nouveau yenda za toi wana. Amen. Donc nous parlons que toi wana eza pasteur, toi wana eza prophète, toi wana eza soki bishop, non. Toi wana eza mwana na Nzambe. Pour les lots confusion eza sur toi. Toute arme forgée contre toi. Les lots comme barongo senga batumbongo pour na c'est la prière à protection pour Nzamba protéger pour na qui n'est pas moto la pour c'est la prière à protection bandoki ya famille balingi baba kanganga. O tata moi si na biso wana linga kanganga. O linga bomanga. Pour na za na mbongo ne faut la que les pasteurs à prier pour nanga. Ba muso ba futa ba billet tout biso toza na Londres ba futa ba billet alanda musala Nzambe na France na Belgique na ni parce que azobanga ba c'est les prières parce que babazo kabalia tout confusion ça sur toi wana. Et moni problème ezali lelo bana na Nzambe babungi mingi. Et ama quand Bible ezobe yebisa biso que mon peuple périsse faute de connaissance. Po moto yebite moni eloko yebite évangéliste Denis nde loko bakyo koso kati nango. Mais loko yo yebi moto ya koso kati nango azate. Donc ezaka ke loko yo yebite nde ba koso kati nango. Nde bakyo koso kati nango. Mais soki Mwezonge pa na Nzambe crée en vous l'expérience de la gloire. Yesu abenga kibiso poto salela no yebi Nzambe wana te. Est-ce que na kati yote musala Nzambe est-ce que pendant mwana ya Nzambe azana posa ki akende pas muta bonde la pone pour la protection. Au monde quand la Bible s'adresse ne to lebi que toute arme forgée contre toi Bible eloba na mutu nyonso to. Tango Jésus alobi ke na pesi bino bokonzi et lobi ke biso nyonso ezate ke bokonzi wana apesika na groupe abatu boko boye ba o bazana ngote impression tozana ngo lelo eza yangona et comme le roi ezana groupe abatu boko boye Nzamba pesa bango pouvoir pesa bango autorité bango ndesko fo bando pesa ngo pa bando kabola ngo pa tozo parler sur connaissance mwana na Nzambe nyonso tout il faut yeba azali nani kati na Yesu
soki oyebi oyo ozali kati na Yesu okotepa tepa oui ba droit na yo ta chrétien okende gauche droite te lelo bana na nzambe mingi babungi po bayebi oyo bazali kati na Yesu mais soki oyebi oyo ozali kati na Yesu yo moko okovanda okoyeba ke Bible oyo ndenga nazotanga ngo nde bishop azotanga ngo nde archbishop azotanga ngo autorité oyo Bible pesinga nde autorité pe Bible pesi mais lelo komaki non soit pasteur soki abondeli pona nga Bible lobi ke soki yo moko mwana na nzambe yo moko lokola mwana na nzambe devant problème nyonso za nango devant maladie oyo okozala nango devant pasi oyo etelemi liboso na yo soki otelemi obeleli nzambe wana akomimonisa eza teka soki pasteur pour lelonga moko ekamusa nga serviteur de Dieu omona mutu azui problème na butu peut-être moi na beli na 2h 3h azui téléphone na benga pasteur alors pasteur peut-être lalaki pasteur azali na préoccupation moko bonne mais na 2h du matin mais soki oyebi autorité na ote soki oyebi place oyo zali kati na Bible te okosala ngo mais soki oyebi pouvoir oyo Yesu Kristo apesaki biso ya kotambola likolo nyoka koto pe likolo maladi nyonso tu okotelema pe yo kobondela nzambe pe okomona loboko na nzambe je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les scorpions sur les serpents sur tout pouvoir de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire pouvoir nyonso donc pouvoir nyonso tu apesi yango yango nazolo banazo répéter que alobite que apesi yango na ba pasteur na pesi yango na ba prophète na pesi yango na ba évangéliste mais pouvoir wana apesi yango na mwana na nzambe nyonso tu donc soki yo zali mwana na nzambe yeba que pouvoir wana ezali kati mais faut omier mais Bible lobi yango à tous ceux qui l'ont reçu à tous ceux qui croient à son nom il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu ba oyo nyonso bayambi ba oyo bayambi apesi bango pouvoir donc oyo nyonso ayambi oyo nyonso yango na lobaki il faut oyeba soki ozanani pour soki oyebi identité na ote kati na Christ ndoko bando sala makambo wana ya okende de gauche à droite mais soki oyebi identité na okati na Christ yo moko koyeba ke nde naza boye soki na lobi Christ a lobi ke soki bozali na foi okoloba na montagne oyo longo wana mibwaka kuna eloko esanga bato lelo eza connaissance quand nde naloba ke mon peuple périsse po bana connaissance te po bato balingi sukoyeba te lelo bato bakomi olanda miracle pour lelo évangile bakomi oprésenter biso ka miracle c'est vrai que na linga que penza to za la penza basé plus na protection nzambe po eloko to partager lelo penza da protection si to biso ba to uta Afrique penza to za na peur ko banga mingi kindoki ekoma lokola ndoki aleki na nzambe na munene yango penza zaki Saint Esprit chaki penza na motema poto kabola penza loko ke protection ya nzambe biso ba africain surtout ba africain so komi ata na mbongo nzamba pambulo muki ko banga esprit ya peur komi kati na yo ke mutu bwalinga lia yo mutu bwalinga bomo mutu bwalinga sa yona ngala to olimbola penza bien po bana nzamba yeba protection ya nzambe yaka ndenge nini pourquoi nzamba pesaka protection pa bana na ye et pour nani yango aza na droit ko prier pour la mouton de protection nzambe wana penzo répondre yango penzo éclaircir yango penza bien menanga na baxelo mo susu ya motu ya likolo nango biso tozala na kati ya royaume uni to na kati ya Angleterre tozana na royaume pour na comprendre penza makambo nzambe ndenge tambolaka awa toza penza na kati ya royaume awa tozana na prince Charles prince Charles azali prince Charles azana bana bazana William Harry bazali tout est-ce que Prince William, William ou bien Prince Charles, baza penza na posa ya okende ko bonde la reine qui pardon na sana posa protection bo protéger ngai bo batelanga biso mutoza na royaume na Grande-Bretagne asa déjà na kati ya royaume muto aza na kati ya royaume a déjà muto yo aza mokonzi donc muto aza mokonzi na ebite soki po aza déjà l'autorité wana comment eloko eza ya yo oke no senga ngolisus po eloko oyebi ke eloko eza ya ngai évangéliste Denis oyebi ke eloko eza ya ngai mozolinga oke no senga on se pas ça ne peut pas se faire tango abotami déjà tango abotami azana na libumu 9 mois na zemi baso bongisela ye déjà ke ba garde na ba kozala boye muto ko protéger akozala boye bien mbongo na ye déjà ba bongisi ba villa na ye déjà ba bongisi c'est-à-dire po azo botama na famille royale avant que toi botama avec autorité donc botama autorité wana déjà sa kati na
soko déjà place ka okobotama et si bayebi ke oya botami oyo aza mutu moko aza noto na hôpital déjà va kuta botama to balobi ja ke sexe na aza mwasi bien mobali bazo bongisela ye déjà biloko oyo bongami pona ye bayebi ja oyo so akoli aza mwa liboso kozala roi muto remplacer bona eza ba droit pour couper court eza ke ba droit na yo protection ya nzambe ezali droit na yo etake mwana nzambe mutu akosa yo te bilobi toute arme forgée contre toi, toute arme c'est-à-dire tango oza mwana nzambe protection ya nzambe ezali droit na yo oza na posa ya mutu abondela mpona yo te oza na posa ofukamela mutu te osala jeune te eza mpe promesse te eza droit na biso etake bana yo oza papa estce mwana oyo oboti il faut bondela pour yo protéger. Il faut bondela yo alele pa na yo pour yo garder yo protéger bien. Et ça droit na yo as a parent na anglais balobi. Lokola parent pour protéger bana o yo boti. Et tant que parent, bible lobi ke soki biso kutu bato mokili. To yebi ko pesa bana na biso biloko malamu. Soki mona sengi oli pour pesa libanga te. A combler plus fort raison nzambe na biso azana likolo. Est-ce que ko pimelo protection ozana mokosa? Nzambe atika ndokia ya na buto ya koboma nzambe azotala ba ange nzambe bazotala ndoka zo détruire omoni mosali na nzambe évangéliste Denis makambo yo ngana vivre ngo mingi surtout en Afrique na bi yo lokola na oti Afrique na moni ke batu omumeli kuna na so monde batu bazo fonctionner batu bazo cha accent mingi na makambo oyo peut-être que mutu boye mutu asali yo mabe mutu boye mutu asali yo mabe eza pona ngana comprendre que bazolo bango na bato yo bayebi nzambe te to bato bayebi identité na bango kati na Christ eza problème à identité eza problème oyeba ke nani yango nazali kati na Christ soki oyebi autorité ozali nango kati na Christ nde tocholo ba obotami na famille royale lokolo obotami kati na famille royale bakomona na libanda te obando tenga tenga okendo bonde la reine te ke non non okosala mate poza déjà na kati na famille royale tango obotami oza déjà na biloko nyonso o comprendre nyonso tu eza na kati ya famille royale wana eza ya yo wana posa okendo bondela te ke nalingi nasala boye na anglais babi okobeg te okobeg te eza droit na yo eza wana mpo na yo ntango ozobotama deja eza wana deja mpona mais lelo bana na nzambe babungi mpo bazokomprendre te ke oyo nyonso eza kati na bible awa eza ya bango mutu mosusu akanisaki non paster na nga atanga ya bible mosusu bible ka oyo toza nango ka yango maloba na nzambo soki ovandi kati na yango soki omaîtrise otangi omedite yango lokola bible elobi na Josué 1 oyo totanga Josué 8 babi soki omedite yango jour et nuit wana elobela mutu nyonso exception eza te eza te ke no bapaster eza te ke baévangéliste mais soki biso nyonso omedite maloba nzambe oyo okomona basuccès na misala na yo okomona succès na makambo nyonso okosala mais medite nde maloba na nzambe mpo boyebi na biso ezowuta toujours na maloba na nzambe lelo bana na nzambe bazobunga mpo bazotanga maloba na nzambe te pe bapaster mingi basi comprendre eloko wana yango omoni lelo évangile eza kaka miracle pesa boye nakosala boye eza na biloko eza badroit ya bato bakomi kooblige bino pesa boye mpo bapesa yo boye meme eloko eza droit le temps ke mwana na kati ya ndako eza nde nayebisaki oke eza eloko wana eza ya yo moko frère Denis mais yo bazo oblige oke avozwa eloko na yo moko il faut sala eloko non eza ya yo yo mais ce que yo faut yeba ke eloko yo eza ya ngai okoyeba ndeni ke eloko eza ya ngai il faut umela kati na maloba na nzambe nde okoyeba autorité na yo nde okoyeba droit na yo nalingi siko chak saming c'est eloko na ya kuumela na kama nzambe il faut siko muta sala ni chrétien faut sala ni chrétien il faut méditer maloba na nzambe combien de fois par mois combien de fois par semaine eza na nzela mibale to misatu yango na semaine papa totanga na bible ya Josué chapitre 1 verset 8 balobi méditer yango jour et nuit il faut lelo bandimi mingi bazotanga susu maloba na nzambe te eloko ebomi église yango wana eloko bazo na connaissance na maloba na nzambe te yango wana po batu bazotanga susu balexata na WhatsApp ko ta video na ba WhatsApp ekomi WhatsApp 3 heures d'ita na WhatsApp batu bakomi mingi WhatsApp Facebook ba réseaux sociaux azotala ba bêtise biloko ezanga tina ekomi ka ba réseaux sociaux mutu aso na tango tanga bible te mais bible lobi
problème comme Elio Kimimbango, yango bazolia batu babambongo poane potanga Bible ba droit na ozotanga Bible te. Ozolexata na WhatsApp na kotala ba vidéo na biloko ebelebe. Tant problème est quoi le pas oza préparer te. O kimi pas mutu. Parce que on a parole que la parole du Seigneur habite abondamment en vous. Abondamment en vous. Que la parole du Seigneur, c'est la Bible qui le dit, que la parole du Seigneur habite abondamment en vous. Oyebi ke bato babosana ke Satan na yebi Bible oyo. Makasi. A utiliser dango. Omoni tango amemi Christ tango azotante Christ tango Christ a uti 40 jours. Bible le biete ameki Christ mais Christ a koyebise na suka il est écrit. Mais Satan a jamais misélé ba verset. Eh tala ba komi boy. Mais Christ a koyebise il est écrit que oromeka mo konzinzam. Ay ba ke Yesu masi nzambe. Mais pourquoi ya komeka? Satan a yebi parole. Yango alingaka te achaka toujours pongi kati na ba na nzambe po batanga maloba na nzambe. C'est serviteur atatango abanda komeka Eve. Atizaka la parole mais à tordre yango sens yango à tordre. Azo changer ka sens ya parole pour a détruire. Ce qui parole vend abondamment en toi. Mais ce que l'andi et loko Josué aloba que méditer parole au jour et nuit. Pour succès zande na katia. Amen. Nyonso ya malamu zande na katia. Oh nyonso tout ozana ngo besoin. Délivrance, guérison. Et ça na katia maloba na nzambe. Mais Satana azawana pona ko stopper yo ote ya maloba na nzambe. Amen. Serviteur, ngala zalaki na Kinshasa, ozomona na Kinshasa muntu azocha accent mingi na bandoki. Na milimo mabe. Kombo na Yesu komi otanga mamwe na l'église et kombo ya Satan. Amen. Vous comprenez? Mais lelo tobosani ke église wana c'est église ya Nzambe. Église wana c'est église ya Yesu Masi. Pourquoi bokomi ocha accent mingi na Satana ki na Yesu Kristo? Nani aleki na nguya? C'est-à-dire Bible lobiete oya zakati na bino aleki zakati na moki. Biso tozana Christ kati na biso tozo porter marque ya Christ kati na biso. Do toriko banga bandoki te, toriko banga bato misala mabete, po biso tozana marque ya Christ, tozana signe ya Christ kati na biso. Mais pour nous comprendre makambo oyo, il faut tanga maloba na Nzambe. Pour nous comprendre autorité na yo oyo, il faut tanga maloba na Nzambe. Pour ce que tangi yango te, o comprendre yango te. Yango ko bando kende de gauche à droite. De l'ozan église oyo, l'ozan église okuna po ovandi kati na malobo ya Nzambe te. Mais muto avandi kati na maloba na Nzambe abando kende de gauche à droite te ayibi sika telemi. Amen. Gloire à Dieu serviteur. Na ngana bakiselo moko si o likolo lobi batumi bazota mona ko banga. Et puis batumi so tali babando ki pe bazo simba bango. Mais baza mwana Nzambe azana famille ya Nzambe abongola pe motema. Car nengo lobi parce que manque ya parole ya kuyeba liloba Nzambe te ngwa diable azo détruire ba diable. Et puis babi baza détruire pour na eloko musuite. Mon peuple mon peuple chrétien mon peuple périt par manque de connaissances. Oza peuple Nzambe mozo périt. Yango bando ki bazo simba yo bazo détruire pour aller oyebi connaissance. Na on a osenga que ndeko soit discipline toi. Lire la Bible chaque jour, méditer. Pour lire, écoutez, mais pour méditer la parole du Seigneur every single day. Nengo lesa kanzoto oyo. Nengo sokola il faut lesa molimo no. Nzoto elia olesa comme mikolo nyonso. Mais molimo no pesa na pour sa nourriture spirituelle. Oui, ça liloba Nzambe. Liloba Nzambe ça nourriture spirituelle. Très important. Sinon diable a kozoyo pas ko détruire parce que pour aller a ko utiliser ignorance oyo zana. Ignorance c'est péché bien. L'ignorance c'est péché. Donc nengo zana il faut tanga le banzambo yeba parole yeba droit na yo kati na Yesu Kristo. Et puis bato yeba otamwa kati na ko banga. Pona nini? Yo za mwana nzambo bongo la motemo yepa na Yesu pesa mo pona otamwa na ko banga. Bible dit l'amour parfait bannit la crainte. Amen. Il y a point de crainte dans l'amour. C'est-à-dire ce qui yo lingi nzambe o komputa mo na ko banga pona. L'amour parfait bannit la crainte. Soko tamo na kobanga nza ozotam oyebike nzamba lingi yo oyebike yo lingi nzambe ozotam na kobanga point okobangelo te babi l'amour parfait bannit la crainte. C'est-à-dire tango oyebike nzamba lingi yo tu n'as pas peur parce que oyebike ba ange abi akopesa ordre na ba ange na ye va protéger. Amen. C'est-à-dire tango otam obongoli motema tu n'as pas okobangelo tola na kimia parce que oyebike yo lingi nzamba lingi yo tika Satana a détruire. Amen. Et puis serviteur na ninga ki to kende susu na nini na mukanda ya na 2 rois 6 soko tangi na 17 okomona yango eza roi ya Syrie ba syrien ba takaki Israël takaki Israël ba encercler soko du temps de ko tanga yo moko tanga 2 rois 6 à partir de 16 au tanga yango mona de l'histoire ezaki prophète tango ezaki prophète Élisée.
bana Israël bazaki entouré na armée ya Syrie. Sikoyo Élisée prophète ya Nzambe mosali na Nzambe mona na Nzambe o ayebaki parole de Dieu on va dire qu'on mettait sur parole de Dieu ayebaki protection ya Nzambe nani armée à Syrie et encerclé bana Israël encerclé Israël mobimba na ba chariot na ba soldat na bango nyonso ba encerclé Israël mobimba pour pas détruire Israël maintenant ni Élisée abanda ko la pongi balobi ke Élisée abanda ko la pongi serviteur moi na oyo abanda ko servir Élisée o banda ko fa na Élisée anda ko servir Élisée abimi atali amoni armée et encerclé Israël mobimba pour nous détruire Israël. Mbango pas Élisée tuni prophète tala ba armée nini ba encercler pour pas détruire mission. Mais Élisée azala qui posé. Azala qui calme alali na epongi. Wanza muntu ayebi makambo za. Alali pongi. Ayebi identité na katina ba. Alali na epongi. Siko moi na ona zo comprendre comment serviteur de Dieu ko zala na kimia ndengwana Israël ezali encerclé na ba soldat na armée ya ba syrien mais il serviteur de Dieu azana calme alali na ye. Moi na zo lenga alinga bi mo serviteur de Dieu pourquoi lali boye bazo détruire biso. Oyebi Élisée asala kinini. Abonde Nzambe. Alors Nzambe na bomo, Nzambe na Israël. Alléluia, libra sonto kaliye. Vous savez tenir le bien la soko ebi parole de Dieu. Ozana kimi obangi. Oyebi identité. Oyebi identité, oyebi nani ozali. Élisée alala ki na calme. Siko ayeba ki spirituellement parlant ki armée en Nzambe ezaki armée en Nzambe ana eza visible eza armée moko invisible mais eza more powerful eza na nguya koleka armée ya mokili oyo et l'équipe andoki l'équipe satan bazo ba détruire Élisée monaki déjà la miso molima monaki armée wana abisi nkolo abi papa Nzambe fongola mwana o misu amona ba oyo bazana biso ba l'équipe bango belé c'est-à-dire il a déjà vu ça spirituellement libre zekamanto serviteur so na otanga na ka na sauter na kimambangu bila sa o mutu azomona na nzoto lelo bato mingi eza o bazo limiter Nzambe c'est ça les problèmes oyo ozomona po miso po tomona na miso eza limité soki ozomona eloko na miso no esuki wana mais na kati ya bonzambe soki okoti kati na spirituel limitation eza oyo eza spirituel eza na limite te donc yango ezokende kaka yango moni Élisée aza oyebisa ke afungole miso na molimo po alongola komona na miso ya physique po miso ya physique eza limité Élisée asamonaki na ye alobi yo mona physique mais ngana sena mona ki na spirituel oyebi loko Nzambe pasalaki Nzambe na so pas bongo na gate oyebi loko Nzambe asalaki afungoli miso ya mwana oyo pour à vivre amoni armée oyo Élisée banda ko mona avant ya mona mais ye Nzambe falaka abondela Nzambe afungole miso mona armée oyo ya biso oyo e banda ko protéger Israël et leki koleka kudu ce qui est 1000 fois plus que armée wana oyebi mwana na sala bi poussa na ngapela lala poussa na mona kite poussa ngapela lala alala na eba kite na banda ko mona mote na biso physique tika ngapela lala ngapongi po Nzambe aza munene Nzambe aza na nguya nalala na ngana kimia nalala na ngana esengo serviteur moni armand ndenge wana imaginez ba on azaki soki 5000 personnes Nzambe afungole miso moni 50000 personnes est okobanga so eloko on l'a pongia ba bébé on l'a pongia ba bébé sans problème pour oyebike déjà 5000 personnes 50000 personnes bazo protéger bino est-ce que vous en avez na tina te okola na yo pongia ba bébé eloko bana na Nzambe faut ba comprendre Élisée sa mona ki yango avant ba tu faut ba bando mona na spirituel mais muto azo mona kati na spirituel et muto azo tambola elongo na Nzambe soko tambola elongo na Nzambe te o bando mona kaka comme na physique mais yeba ke physique eza limité physique o bando limité toujours mais soko koti kati na bonzambe o koti kati na spirituel limité aux assusus amen gloire à Dieu limite vous avez société yo bando mona makambo billion o bato bazomona ba mona dans ce que ande ko za maladie mais yo zomona maladie wana yo zomona muto aza déjà robi muto aza na ba problème yo na physique o mona ba problème mais o ya mona spirituellement ba mona problème yo zomona bana no ba na passe ba qui ne de gauche à droite mais muto azomona na spirituel ya zomona makambo nyoso te po muto azomona spirituel azomona billion azomona koleka oyo miso zomona donc et pas na limite ça yango loko sala maki Élisée esengelaki mwana wana amona na spirituel po azwa pongi po soki amonaki bongo te alinga kokolala te mais siko tango amoni na spirituel amoni armée oyo ezalaki nzinga na bango abina na tina susu te oyo ezali po misu ya molimo efungwami yango Nzambe il faut afungola
bana na nzambe miso ya molimo yango bible pas à la limiter mais pas mon gloire na nzambe alobi bible bi nzambe sala geloko te sans qu'il avertir bien révéler ba serviteur le lo bana nzambe makambo comme non par surprise Élisée biloko nyo ça mona ki yango amona ki na miso ya molimo sa yeba aza kuna posa mona ngo bote masa yeba yo ras bon la nzambe pour afunga pe serviteur na miso ya mona o yazo mona déjà yango bana nzambe c'est très important tout temps la vie de prière na vie de méditation so ozo prier ozo tanga nzambe ezana surprise mo comme na bomo ina hote et loko nyonso comme la nzamba ko avertir parce que binzamba sala ke loko te sanga c'est avertir ba serviteur na yango ba na nzambe tous en distraction te kotanga bible est très important prière est très biloko les tambola mi balemba na moko so koko ça la méditation pas battre sans la parole de Dieu pour parole de Eline et pas la prière prière ne toko faire comprendre yo pour samba fungolo miso molimo na o comprendre makambo zoto bible batanga ngolo la journal o benda moi nzoi o benda moi maya nzoi wana miel wana et bima penza il faut vie de prière ezala sinon toko tanga la journal. Si on tangi le journal, on comprend le Bible, au prier, au méditer, pour Nzamba ko faire découvrir au makambo susu oyo yebite. Verset otanga ngo sonyo so. Otanga ba mikolo, mais mukolo wana ko tanga ngo le bi. Verset zalaka na kati ya Bible. Mais zaka na kati ya Bible. Mais zo yaka na kati ya méditation. Lo lenge yo zali ko méditer maloba na Nzambe mikolo nyonso. Amen. Et loko satana abubisa bandimi lelo yango wana po mondi bia tanga maloba na nzambe ta yango moni beza mingi kaka ba distraction ba Facebook ba WhatsApp ba makambo ndenge na ndenge mais mwana na nzambe soki oumbeli kati na maloba na nzambe soki otangi loba na nzambe oyo satana osaka na bomo ina yango na ko recommander ba na nzambe toza la discipliner moi na nzambe azaka na discipline bi yeso banda ko lamuka chaque tongo banda ko kende ko bondela bi chaque tongo Jésus était discipliné avant abima akende ko yango to mona vie à Jésus avec des miracles en miracle parce que tango lamuki na tongo loko li boso ndo ke na ngomba ko prier c'est-à-dire azar rempli de la puissance de l'onction du Saint-Esprit yango kanyo so ndo kuta nango ezaki facile pour na parce que azaki anda ko mi tondi ça déjà katina ezaka ko batterie chrétien soko prier raté aux lokola pile ezanga na de charge ezate et ko lobisa na radio te opelisa na mwinde te parce que charge facile na ngo biso ba chrétien nini charge wana za na batterie za ko non puissant du Saint-Esprit il faut que prier pour la rempli pour nini chaque jour tozana na ba challenge to benga on est ba preuve il faut to l'exercer chaque jour ba défi il faut tozana chaque jour yango chaque jour ezo senga degré ya onction ya anointing to bin anglais pour ni au face to au face ba problème wana ou bien ba challenge au kuta na mukolo wana yango ba chrétien baza defeated baza na défaite pour nini vie de prière ezate vie en méditation ezate tango kutana pour mo paniquer ba moko yeso tango azaki na ba porte na kata mai mbonga na mipepe yeso alala kina asa prière kina na tongo a dit que quelque soit le ko comme on mukona lelo ngana sana na kibia parce que nzamba zana nganza ba protéger ko ba de la onction bilo nyo fizali yango tango ba yeko banda ko lenga bazo paniquer yeso alala kina ba maître tozo kufa yo lali yo lali maître azana kimia c'est la même chose madame Tolobia disait maître déjà na vision ya journée quel que soit nini muto avandi kati na maloba na nzamba za bongo omoni soko bimi papa Deni omoni muto oya za kati na oya vandi kati na maloba na nzambe oyebi ke lelo nde na bimi boye na bimi oyo kombela ngati frère ato yoki ndenge na ato salinde ato oyebi ke na yokombela ngati oza na yo free oza calme ozo tambola na kimia nyo soto o comprendre quand le bi Jésus alali na kati ya boato wana alali na epongi bango kuna bazobunda mais Yesu sa yo ba ke eloko yokoma na mwana o comprendre ti bango ba yeko zo conscience mais toza na maître ouais to la musalina o comprendre mais Yesu sa yebaki tozo kufa bango pona bango tellement bango ba yebaki oyo bazalité soki ba yebaki ke no toza na Christ balinga ba worry mais lokola ba yebaki te ba ma oganga ke tozo kufa alors comment oki okufa ta koza na Christ come on alléluia mo aza na Christ kati na kufa ata kufi akufa kate ba koza na Christ kati na Yesu atelemi alobe après akuta lobeli mbongena na pepe calme mbala moko ekoti calme mais Yesu abanda ko zela bango bavanda ki na ye base ba mona ki na osala miracle amona ki ba makambo nda osala banda zela bango mo batele ba lobela mo mpegal etele bango mais le quoi ba koma ki na niveau wana te ya moye mo ka telemi alobeli mbongo pe na mpepe va na mokana pona ola sanguya to za wakati
pour vie de prière net endroit beza très important via métier pour yeba ba droit na yo oyeba ke ngai naza protégé satana ko simanga te si je na so ko tale loto zonga penda na ngoma kati babi toute arme forgée contre toi c'est pas sans effet babi arme quelle que soit arme yango eza arme atomique eza la nini bombe atomique nyonso c'est sans effet babi ata muto abomaka ba millions abatu mais pas non chrétien ko simba yo te parce que ozana yes bilobi celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans le monde babi yesu aza kati na biso aleki oyo aza na kati na mokili oyo aza na mokili eza nani eza satana ezali bandoki ezali biloko tomesala bandoki tomotanga makombo bandoko ya kutu na kombo yesu okota biso nde kombo yesu fo eleka mingi na monoko meke kombo satan tokomela kwa ba devil worship c'est comme ko worship satan comme ko adorer diable okota photo honorer Jésus Christ na ba kombo ya monoko ba chrétien comme kombo la satan eleki mingi ko la kutu na kombo yesu oui c'est shame actually it's not supposed to be like that normalement sengeli kombo yesu nde tona kata mno satana babi satana zana sama kono na biso babi na croix Jésus babi tout est accompli c'est-à-dire après son nguya autorité diable nenga zawana azana izana défaite na croix Golgotha ça zoaki na défaite azana nguya te azana autorité la puissance te biso ne to pesa satana nguya mutu mo ba se ba dépouiller qui est ba longoli nguya nyonso ba katie minu ezala ko lion ba katie manzaka ba longoli ba minu atika leka ko mbwa ko pala lelo ko mo azana otoroka to benga mbwa ko pala na lingala mais bozo banga mbwa ko pala dans un sens na impact mo côté mais mino bozo banga est-ce que satana za na nguya yeso sa longa ki soko za na nguya maninga ka peksa yesu kiso kufa na croix mais le quoi yesu akufa ki alobi tout est accompli et sili toza dans les longa to la victoire toza na nyoso donc nzambe afangola bino serviteur na ite soko za na eloko akoloba pona clôturer penza programme ya eza na kumisi nzambe pona temps oyo apesi biso kolo azwa lokumu eza kande toloba bana na nzambe bayeba autorité na bango bayeba soki bazali banani liboso na nzambe bamonaka te ke non pasteur aza likolo na ye oki ozala na berger kati na église place ozokende mpo nolia maloba na nzambe mais yeba ke odépendre na ye ozala indépendant ozala indépendant mais pour nous aller indépendant bien il faut oumela kati na maloba na nzambe méditer maloba na nzambe jour et nuit nde bible elobi oyo ndoko yeba autorité na yo kati na nkolo bana na nzambe vraiment eloko tosengi nga na mosali na nzambe nde tozali boye ezaka méditation ya maloba na nzambe to périr te po bato bazopérir mpona kozanga koyeba mais bible elobi la foi eutaka na oyo tozoyoka la foi vient de ce qu'on entend ce qu'on entend oyo tozoyoka eya maloba na nzambe soki otangi maloba na nzambe soki oumeli kati na maloba na nzambe nde okozwa foi mpona problème oza nango mpona difficulté oyo oza nango mpe okozwa connaissance ya koyeba soki problème ekomeli yo devant problème wana okoagir ndenge nini eloko nini il faut kosala devant problème wana okopanike te mais yebaka yesu azalaki panike te ata mbongo mpepe yangi parce que ayebaki nani aza kati na ye ayebaki ye moko aza nani ayebaki nani tala yesu nde abandaki koloba avec arrogance soki azotambola bi nga na papa tozali mutu moko na période wana israel yo olobaki yo na papa oza mutu moko bakobamboma serviteur soki oyebi nzambe okozala na arrogance wana tomoni eli devant baprofete abaki ezalaki arrogance ma arrogance moko ya mutu aza sire na ye ayebi ke nayebi nzambe ona soki oyebi nzambe wana okozala na arrogance moko spirituelle oyebi ke na mwana na nzambe oyebi ke nzambe na ngai soki na beleli ayoka yango akola bi celui qui se glorifie par le Seigneur Eli azako se glorifier kati Yeah.